Toujours. Eza oya. Babi awa soki boye. Avec papa Mandosi. Mandosi. Voilà. Oyo akoboya yo. Eh. Akozwa kafe ndondo. Azwi nsuaka. Suaka. Ayoki kio. Kio nyo nyo. Akwasi. Ulamuzi azazo. Akomi bolole nkemi mboto ze. Bango yeyo, Lena yeyo, ancien de Toli, voilà Lena. Eh, yeyo mwasi ya mwindu. Wapi? Chéri nanga kala, ex nanga yeyo. Bifolo. Ebotu, mame Botu, mwasi ya bamongo, yeyo. Donc, nous sommes ici avec complet les anciens de Toli. Les anciens bango yeyo. Donc, bazali. Donc, bomoni moto nyonso, omona nayesaka bino manjosi aza papa social. Donc, Niclette yeyo Botu, yebisa bango oza, yobala bango na yalinga wana. Ah voilà, oui. Donc tout le monde, nous sommes en bien sur tournage. Donc maman Lena, Lena, omona Lena na mwasi ya mondele. Yaza soko meki aleki maniki na koloba. Aleki maniki na koloba. Donc ye des fois te. Donc ye alobaka te ceci wu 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 wu. Bokotelema te, boluka makambo te, bolinga te baplace bino na ba YouTube. Aleki maniki na koloba. Yango bolukela mpe makambo te, mikolo azali no na repos. Asa no tout braza ntongo oyandi apa bandi ba YouTube. Ah, yo mama na bango soki yo ya tonalité. On est ensemble. On est ensemble. On est ensemble. Fally Ipupa nani? Na boyi kona Innoss'B. Innoss'B. Programme eza ndenge nini? Wana marti bino ba Gaulois. Ouais, pour na marti le 25, le 24 juin, biso nyonso tokozala wana, biso tobukaka te. Na ba Gaulois. Donc kuna kobuki eza te, po soki obuki eza infraction. Donc bokotindika yango te, bokodindisa yango. Todindisa yango pe te, tokosala juste kosala neti, hein, kozongisa yango na état initial. Bato nyonso oyo babebisaki, bao nyonso babukaki, bao batindika, biso toye sikoyo kokorige po ezonga normal. Ah, boyoki Innoss'B, donc ndenge asi expliqué, tous les Gaulois temporisés. Ça c'est papa Mandosi. Toujours. Moyembi na nkolo yeyo, kala mingi te, azo préparer disque na ye, boyo bango na papa Mandosi. Yesu, Ah, olobeli na nga, Yesu. Zala avocat na nga pembeni ya papa, nga nazala avocat na yo, papa Mandosi. Yesu. Wapi na ye? Oyo azalaka avocat te. Mama Yvette Makwena aza mwasi moko oyo asalaka babiloko nyonso tu awa, nga na bukaka kaka kasi oyeba bebe osusu abili bukaka na kuna na wenze. Voilà, omoni so okiti na kimbondo wana, okoti kuna na wenze aveni bukaka na point. Voilà. Voilà. Problème eza nde kosolola, tosolola na eza nano aza te na point. Bon, problème eza nini? Problème eza boye. Bomoni konuna na ye so anuni ndenge akokoma. Aza bato na papa Kuta biso aza na Luanda. Aza na Luanda. Feli Ngonda. Pese nga fo moi c'était mai mwani. Zone honnête nga maya bwa. Okopenga na ba peinture politaire. C'est ça le problème. Beauté ya mbala. Charisme télé, ça va. Attention. On compare ngai 0, on compare nga na 0. Action. Papa, namonaki ntango nga naza kobima mokolo mwa kwe, namoni ozokota ya veni, nasi natelemisaki moto, nabeta maboko boye nayebisi moto ya moto pardon, atelemi wana balabala, ngalobi namoni kokilo eyaki, nasabia bile libela ya moto. Mpo nazala mpenza te na nzela ya moto te, naza kokende mokili apesa nga 2000 afuta moto. Moto ya moto atelemi na porte wana. Akende kotikaka ntango na kokoma mpona kopesa ye nini mino yo vi na yo kaka boye, eloko te, eloko te. Yo nakopesa yo, opesaka yo te. Ntango bayaka pamba, bokilo bayaka maboko pamba te. Tanga monoko na yo, nyama etula. Papa kolonga ko azali passionné. Balanga na mbongo te mpo osengaki mbongo. Kasi abala te, me kofuata nini ye sete provision. Aliaka mponga mpe na ntango na tiaka mbongo. Monsieur, tu es vraiment très impoli. Très impoli. Comment on a Yaba? Yaba. Yaba. Yaba artiste. Tu es très impoli. Omoni bato bana batelemi boye. Ozo comprendre te oyo mobali ya moto te. Et puis ozokotela ba sentiment moko. Lomba, lomba. Oyo dansesi na biso. Nayebi kasi longwa pembeni. Na mobali nyonso na bino longwa. Duchesse naza na droit kolinga te, Duchesse aza na droit kovivre te. Alonga, natuni yo.